kaza bwana na bandi oyoki soko zali na posa ya bato yebisa bango benga na régie mutaole bazali wana pona bango akokotisa mibale oyo lingi kubakota pona kosunga oyo na kati na masolo oyo oyoki ndeko ndopei oyo ya pesi mwa molai muta na bilukombo pe auti kopesa oyo ye mwa lisolo nazongi pa na yo pote yo o bakisa oyo kobakisa soki moto akobakisa likambo azali te tokokota na motuna ya ibale ndeko za mpwana malobomboka yo. Ya merci mingi concernant bandeko baza kobenga baza mingi wana Luanda bamsuna zomona na ebite suba peini ni do na yebi kuti te komana ko dirige ba wana zopesa bango ka site bakene na www na radio na bino wana donc balandela kuna pona ba question na ebite soki ba wiko koma na wiko sala retransmission en direct pa na bino ndenge lobby même ngamo na zana des ordinateurs menyonso e komi plein na ebite komana ko yamba na zana 11 bat baza na queue na ligne bon pona bandeko basili ko loba wana. Il y a des contradictions ezako yana kana bino kuna o ezako sala yete jusque là zo continuer sarclage na pona yeba un peu comment na attaquer programme oyo très bien parce que mi kat na bino bozoko sauter pe premier concernant makambo etali satana maintenant que na oya suka oyo mutana bilukomba utiko bimisana concernant que azako reconnaître du moins biloko ya Bible que makambo ngo euta na lola e ya na biso ba chrétien awa. Mais bakoko bayebaki Satan te, c'est vrai, dernier mot bakoko bayebaki Bible te, donc il faut accepter cela. Les autres de père, oyebi Bible, vous découvrez Satan. Oyebi Bible te, oyebi Satan te. Mais il y a une chose, il y a une question que je vais poser à Mouta Nabilu Kombo. Ce qui bakoko nabiso bayebaki le bon, qui est Tata Nzambe Pungutulendo, sans que bayeba mundele, sans que bayeba Biblia, mais bayebaki a une créature supérieure. Oyo azana intérêt oyo biso batamokili tozwaka mingi na 1 protection 2 fertilité 3 pouvoir olingi koganye ozala mfumu mtoto nini tout ça pouvoir prospérité olingi makambo nyonso kosala na vie etonda presque oyo 4 makambo eza très principal na vie ya mutu longévité mutu alingi kovivre pour très longtemps mais au cas où Karl eye kokota opposition parce que vie eza bitumba depuis mutu abotamaka premier jour bino libungo mama na ye agangaka c'est pour dire que amoni jake somo ya mokili bitumba mokili elingi koloba bitumba nalingi nayeba un peu selon bukoko parce que nga nalingi mpe totindika makambo mingi na kota bukoko bino boza ba expert comment Kadia Mpemba wana oye koloba opposé ya lumière qui est même na Bible c'est la même chose opposition ya lumière Satan basala avec éclat ozala eko ngela oza étoile qui est dompé auti comme nous même na Bible na biso pe ezali nanaeba bakoko na biso soki sans mundele sans Bible bayeba ki ko découvrir Satan Nzambe nyonso lingi kopesa ngokombo yo mutu ko pasi banzambe bazaki 1 million na Afrique chaque mutu azali na Nzambe na ye oyebisa biso te ke Nzambe Adam na Eva oyo ndenge okumbi biso ke yango na bayebaki babinzambe mais en dehors binzambe bayebaki pete ba opposition bazali bapese kombo ya Kadia Mpemba ndenge oluti koloba avant de progresser émission oyo est-ce qu'on dit mito yoka na ete zwa comment Kadia Mpemba oyo yaka kokolia ngo kana Satan à vous Matondo mutuna etunami na banzi mutalukombo okoki kopesa ye yano po tokende mbango malubomboka yo Matondo Tata Nzambe ya Mpungu Tulendo, cela veut dire Tata Nzambe, donc Dieu le Père est tout puissant. Bakoko na biso bayebaka ye azali kaka ye moko oya salamu kilibu bimba na biloko nyonso. Bakokanisaka ye na mutu te parce que azali kaka ye moko. Bakoko na biso basambelaka banzambe misatu mineke me basambelaka nzambe moko ye wana sala babiloko nyonso oyo emonanaka na oyo emonanaka te. Tata Nzambe ya Mpungu Tulendo traduit en français Dieu Père tout puissant. Banzambe baraka mibale te misatu te na Afrique. Kadia Mpemba ce n'est pas Satan. Kadia Mpemba ça peut être moi Nabilu Kombo, ça peut être Zambwana, ça peut être ton enfant. Yango boyi vérité yo wana bakobengo Kadia Mpemba muto ya boyi vérité akoki kozala mwana muke akoki kozala mukolo mais Kadia Mpemba ezali non commun ya bato oyo balingi vérité te tandis que Tata Nzambe ya Mpungu Tulendo ezali non propre ya le Dieu créateur
matondo mingi papa na ngai lukombo biswaki elingi koloba ete biblia eya to eya te bakoko na biso bayebaki nini ezali malamu nini mpe ezali mabe. Oyo ezali malamu euti epai na tata nzambe, oyo ezali mabe euti epai na yo moko po boyi na yo koyeba kosala makambo ezali malamu. Otango wana moyo ezalaki mpe ezali kozikisa banzete, ezali kozikisa bankasa, donc ezalaki eloko ezali na ntina na yango na cadre ya dualité oyo mokili esalameli. Ndeko na ngai nelko namoni oyo vandi wana na pesho maloba po bakisa oyo yo ozali nango na kati na Ukeya. Kwa kuluizi. Kuluizi la zama kungu. Entangulo vutuki. Entangulo vutuki ni zangonga zama luwa. Ukeya. Kuwina. Mkakata. Ikumunanga umbe. Mtu mnafikia ile kuu. Sababu mtapobanga boya nukala ngeku, nukala ngemambo kumye zote. Yetu tutonda. Sasa tondi wa uke. Sababu mnaku tutomene kuiza. Twako? Twako. Tunaruhusu boba. Ofulu wewe. Kuyadi lungu. Ozo la kana mbekuzo? Kuzo yake ni kuipayo. Mungu kiadi ngu. Wako lasia? Wasia. Nango belanga. Kuitama tutondeleo kanchi kwa kulisi diambu minamo tomene tadilile kuko kuna mvivu wa mbamba ye kuna mvivu watu ye kuna matamu kanchi mbweni ekongo taudia bebele wa ukea Pasi. Oyeno pelu ni momo zunga. Kumoma woso lutukidi kuna ndamba, kuna toso, kuna chundi, kuna matamba. Umuno kongo kawako ya sisi loja. Entambu dia bebele kongo wa ukeya. Awe pelu na mwene mfuati mzabani. Awe ilu na mwene kumbu sabani. Enkumbu zeto. Yindinge. Yomagu mapila matujete. Kizeko. Ekia kipeki uvunguli kwa yenu funguzazo awepe luna mwena mnazunga yenu Umekumu bika tele makare munfu kitela mene kusabwa aikilena kufa sabu ipayo yi omo mstima ni kupita ma ni mwangene mono mwana ye makonda mbuta mono mwana si salundoloki makonda mbuta mono nane kungonza kaleka makonda mbuta mono pesho maloba po bakisa oyo yo ozali nango na kati na conference malobemba komboka yo nekonel ko azali te tokoleka tokozonga epai ya ndeko nzakwana maloba nini ozali kobakisa na oyo motuni muta lukombo asili kopesa yo yano ozali likambo kobakisa malobomboka yo. Bien sûr nazana likambo ya kobakisa awa likambo nazana ngo ezaka epai ya papa na bilukombo asili koloba ete Bible ya eyate bakoko na soba yebaki deja ke ya nkadi ya pemba azali kiye mutu aza okende opposé na succès. Question ezali sikoyo. Bakoko na bino to bakoko na biso. Tamba yebaki ete opposition ezali awa. Est-ce que ba yebaki ete ya une force ezako sala ete force tata nzambe ezali opposé awa. Comment ba bimelaki na tango ba opposition oyo eyaki na volonté oyo ba yebaki na mpungutulelo na bango mesiko ekomi contredit. Comment ils se sont débrouillés pour ba bima? Na yoki motuna na malamu te ko komanela ngo penza ba landi ba yoko olinko eba nini penza na motuna na yo. Na liko eba comment question réponse. Oui, non, oza sarclage na toza ko sala te. Na yeba tango bakoko na biso ba yebaki ete ya des forces d'opposition. Oza ko sala ya nkadi ya mpemba wana. Comment mutu siko komi na centre entre Nzambe na nkadi ya mpemba qui est le mal. Comment ils se sont débrouillés pour bakwa ko bima na situation oyo ke mikakatano eyelinga je dois m'en sortir. Mena banzi te ezali na kati na moto akoyeba oyo ezali malamu soko sali malamu kozali tomba malamu
soko sali mabe pe okozwa litomba mabe na banzi tete esengeli biblia yako yebisa yo te tala ezali kadia mpemba to ezali diabulu tolobeli bible te nalobeli bible te nalobi nazaka okende na epai na ye ndenge alobi ke bakoko na biso bazalaki na reconnaissance ya bien et le mal bayebaki deja ete oyo tata nzambe mpungu tulendo alingi tosala malamu kasi ya une force ya nkadi ya mpemba mutu eza kosala ete moninga aza kosala yo mabe. Ma question est simple, na tango komi na situation ndenge boye scénario yango oza kosala yango face ki ye challenge toza yango na mokili yango oyo koma bakoko na biso bazalaki kobimela na situation oyo biso pe yango kaka toza nango bango mpe yango kaka bazalaki nango siko bango comment ils s'en sortaient de ce dilemme. Matondo mingi papa na ngai zambwana bakoko na biso bolimbisi soki boyoki monyamunyamu bayebaki volonté ya tata nzambe bayebaki ke tata nzambe oyo nyonso etali tata nzambe ezalaka toujours du côté positif. Alors bayebaki ete okoki jamais kosala oyo ezali opposé na baloi ya tata nzambe parce que tata nzambe azala kokitisa baloi na ye banda kutu mundele nano anyati mabele na biso te tata nzambe atamusaka bakoko na biso. Alors ndenge na uti koloba tata nzambe asalaki le bien et le mal atiaki yango na kati ya mutu kasi atiaki eloko oyo babengaka na kati ya mutu atiaki eloko babengaka kimuntu. Kimuntu cela veut dire la conscience ya mutu. Pona nini okoki jamais kosangana na mama na yo okoki jamais kosangana na leki na yo okoki jamais kozala na esprit ya nyama oboma ndeko na yo parce que tata nzambe atiaki le bien et le mal na kati ya nzoto na yo mais akamati kimuntu oyo babengi la conscience atie kati na yo. Laissez Satan dehors à tout ça. Nazongisi maloba matondo na bandi ndeko zambwana oyoki makanisi ya mbuta na bilukombo nayoki yango pa na yo limbola biso sikoyo awo yoki bakoko makanisi na bongo ezalaki ndenge nini bien tikate yo limbola biso satana na yo auti wapi pe nani akelie pe pona tina nini pa na yo situation oyo sarclage bilangana ne komi propre te problème ezali awa papa alobi ete biloko ya positif nzambe atiela biso conscience yango mpona kodécouvrir que ça c'est le bon tosala yango kaka kadi ambuko problème eza te kuna ata mwana muke ayebi ete osali boye kolala mama na yo te kosala boye te par naissance toza déjà na situation basique oyo mais question ezali awa siko mutu akwei a échoué parce que na bokoko na biso koyebisanga te bamiyibi bazalaka te koyebisanga te ke babrigand bazalaka te koyebisanga pete ke o bagoigo ezalaka te ça existe wana yango eke na ngambu ya nkadi ya mpemba kuma nkadi ya mpemba yo mutu obimisi yango le mal problème ezali muntu alinga zonga na volonté ya de bonnes choses positives oyo nzambe atia na motema na ekimuntu ndenge lobi siko kimuntu yango échoué koma bakoko na biso bazalaki kozonga na kimuntu. À vous encore. Ça, là, j'ai une nécessité, papa, na bilukomo. Ngano to sentir na pantalon. Mais ngaida boinde ezala ube boko sala émission mi balé, bo potana mi balé. Tozali ko est-ce que Satan yango te kadi mpemba? Ngana bengi Satan na bilu bengi kadi mpemba. Papa na ngai za boya na ngamu na zala maloba na lingi to yokana na boye ezala émission yo ndeko zambwana na bilukombo. Ye auti koyebisa yo ke na kati na bokoko na biso bato bazalaki na biloko bibale boyebi bolamu na boyebi bobe yo nde olobi ete bakoko na biso baeshuwaki ngana ndimi tete bakoko na biso baeshuwaki eli koloba tete soki basalaki fusée oyo yo ozokomona na États-Unis te yango wana nde baeshuwaki te kovanda na kati na mokili ezali na biloko oyo osengeli kozala nango soki bazalaka na fusée te bavandaka mabe kota na mabe bafusée te mabe moyibi likobo kota wana yango nde bendi nyonso te oyo ekomi mabe ekomi satan oyo yo aye na biblia liboso bakoko na biso bayoki te malamu ezali mabe mpe ezali nayebi te soki tokoyoka na malamu papa lukombo est ce que ozali na likambo ya kobakisela ye mpo ete ye ayeba ete kadi ya mpemba azalaka na ye bamindele moto bayelaki biso ye te